perfectionné puisque son makambo toboyaki lobi et comment autoriser puisque lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorize masolo kobongolaka motema ye yesu yakanda yo vraimen koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kutatire sagesse avec un ennemi lokoma kotrahi sans kotala nsima yesu yo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yakala yo lipambole les retours à la parole vous êtes tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole.
balingi lisumu koleka biloko ya kolia alangwe masanga koleka molimo santu mpona pesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato tokoyi kokosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba etuno tosala parole etuno tosala parole ebeke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masolo kobakolaka motema ye koyoka oya lipamone yesu yakana yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okoni koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili situ jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta tire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe misanga libala losombo na bango nzambe misanga mabota kasi ata mokolo
Les retours à la parole, nous étions seulement. S'il te plaît, retourne à la parole. Tala biso bato toboyi kotosanda mbe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe kitika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosanda mbe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe kitika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela nolola ete. Nakamwe mingi lolenga bandimia lelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia ye. Balangwe masanga koleka molimo santu. Mpona pesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kokosa nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Nous dirons tellement ma sœur. Ebeke moko na lobi tozonga na libera. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba ye. Lisumu koma nango perfectionne. Makambo toboyaki lobi. Lisumu koma nango perfectionne. Makambo toboyaki lobi. Ekomi autorisé. Masula kobakolaka motema ye. Oya lipambone. Yesu yakana yo vraiment. Oluka lipambone. Mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso kasi ntango kaka elebasa ye okomi koeroge na ya presidention otelemelaki tribalisme elobi lelo te na nsima na yo bongo moluba mosaye Situ jeunesse à l'élo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kotakire. Mama
bongo bilingi ya lelo balingi kaka bisiwa nango moke. La parole, retournons tous à la parole. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poel. Azan a raison. Makambo toboya kilobi lisume koma nango perfectionne makambo toboya kilobi ekomi autorise
ekobongolaka motema ye koluka yaya oya lipamole yesu yakanda yo rema koluka lipamole mosali na nzambe ntango bakindila ozalaki kosala na bazele nyonso kasi ntango kaka elebasa ye okoni koegonge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo kongo moluba moswaile surtout jeunesse a lelo balingi kaka kibanditisme tobalia kokakire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe misanga libala losombo na bango nzambe misanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisuku hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke Une sagesse avec un ennemi lokoma kotrahi sankutela nsima o yesu yo yesu zonga na yo koluka baboye ya yesu yaka na yo lipambole les retours à la parole, vous êtes tous s'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosanzambe tala biso bato masumu eleki tozongela
soko bankoye tozongela eza komba etuno tosala parole etuno tosala parole fudi botemo masele ebeke moko na lobi tozonga na liloba l'application des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise
la parole, retournons tous à la parole, nous dévolons ma sœur, et que mon collègue lobby, tous en banane et le L'application des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison.
ntango moke lobungisa miye libanda maloba na Nzambe eglise komi opesa moto misako ifo bapesa yo tokomisi eglise lokola baeglise ya biso nango Nzambe alobi tozongela mpasi ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye oyebi malamu sagesse avec un comme un contraire sans compter la séance et soyo et sous parole Mamo Yesu ya Yesu ya karayo bato ya mokili balobi balingi Nzambe